La force appelle la motivation appelle la force. Ils allaient penser du jour. Il y a mon collègue de Konabiso, Atindeli Biso comme d'habitude. Et Sengeli, que vous allez toujours motiver pour que vous ayez énergie, vous ayez avancer. Na vimbote na bino bosala lokola docteur Muyemba lobi toujours ko sukola maboko mbala mingi na savon pe na désinfectant pour permettre biso tous à la contaminité à travers le monde pandémie où ils ont ya solo ils ont vérité masse qui ils ont kaka na kati ya boso na politique ya mokolele où ils ont présenté par le pape de la communication Tirilando Tokobeta Lisolo wana docteur Muyembe a faire savoir que mois de mai ou tout au banda et que la somme na première et deuxième semaine na yango alobi parce que respect il y a barrière hygiénique ezalité c'est-à-dire sengeli na yonde ko ola ta masque ola ta gants ko la maboko pe aux à la distance il y a 1 mètre plus ou moins 2 mètres na mutoza osola na yepo na ko bikisa yo ozwa virus oyo te kasi a remarqué que makambo eza kosalema te surtout na niveau ya Tchangu na rewana ya Pascal na Masina na Bitabe en tout cas côté kuna bande ko belé baza ko kanisa ke coronavirus eza maseki le roi ba mona bat bazo kufa te to ba mona bat baza ko cause maladie yana côté na bango mingi te mais na mikozali ko ya docteur Muyemba faire savoir et cause la participer ma soki to respecter ba règle d'hygiène wana ti ka cela ne tienne na annonce na biso te bisaki bino que toko yamba lelo bazali sous représenté te ngala za na sango makasi après pour et dernière émission na ye après ko memaye injustement na boloko grand frère Kulutu Mike Mukebai azalaki na ngai le pape de la communication donc zaki émission na Yasuka depuis abimi ngai série landono na yambiete bande ko beli bosenga kié tozana ye awa na plateau boni honorable Mike Mukebai malamu mingi malamu motema ya bana lingwala netenga naza ya bana lingwala kaka te na ya bana kisasa na bana boni santé siko malamu malamu na bukanisa na yaka awa oui émission Yasuka tetoko maposo ga kokanga ngai oui bana exaka oui na kaka moto moko ya yense biawa na bi na ye yaka litobeta masulo awa liboso de baya kokanga ngai yaki te pe poso wana ta on a longwe pa na yo na keinde kokanga ngai na kende pona yanola babengi singai na komi beko yoka ngai beko kanga kotinda boloko asali sanza sambo boloko bato batinde nga kuna pote nakenda libela to nakenda kokufa po bango bayoke sengo nkolo asungi bakongomani batelemi esika nso bazaki bakontina nga ya lamuka batelemi nkolo asali lelo yo na libanda ku constitution ya kati ekomi te basalela mokano ya ku constitution bazunga esusanza mibale yango yokaki te na fundi likambo wana pe na okenda ngo te na suka na fundi yango la commission des droits de l'homme des Nations Unies à Genève et senga ite na funda bokonja tete po mabe wana zonga ya moto musute po bazwa maele senga ite na funda bokonja na ko bunda ndeko yango bakatanga misolo sanda zomi na moko babanza ete boende banyokola nga pona kende epa ya Godin Pwena ba yonde mozalesi ya ikona nse okelanga ma yango hotel na kangi motema sanda zomi na moko bafuta ngaide yango sanda zomi na moko bafuta ngai te 11 mois na yebete zo mokano wana bazwango na nzela mibeko ni mibeko ya biso elobi te les salaires a un caractère alimentaire tango okata moto mbongo sanda zomi na mibale ya pwani po boma ete sanda zomi na mibale koka epana yeba ke pa bazwango te règlement intérieur na yeba katende kona ngai na nko pe bazwa mobeko wana na kobuka esumu bazwa mokano wana kobuka mobeko Godin a commis na kati ya mokano abi vu le procès verbal du 31 mai procès verbal ya 31 mai zakate na comment na senga Godin Pwena bi pesa ngai procès verbal ya 31 mai te lelo ba pesa ngai yango te procès verbal ya 31 mai o baloba te yango moto ba te ba pesa ngai tumbo zakate procès verbal ya assemblée provinciale ça et comme un procès verbal na plénière au bosalité
so bo se plénière le mo kwa minute mais ezaki nini moko extraordinaire te procès verbal ezaka boye so bo sali plénière le mo kwa minute mais balobi fragrance ezalaki te na obito ke na malembe babi vu le procès verbal na yebisa ndenge procès verbal esamaka na assemblée provinciale qui ça pe na assemblée parlementaire so bo sali plénière lelo bo sisi na 18h ba ça procès verbal lelo te pourtant bo sisi bato bazala ko ba kei nango tant bokoya to ba boye moko la poso nde ba ye na procès verbal tant bakoya nango ba pesi bino botangi soki bokondima yango bondimi bokoye pe koboya yango voilà sika ngai plénière wa babakate kanaki te bapesa ngai etumbu eli plénière ya le 31 mai le 31 mai 2019 tokomi mokolo ya poso le 1er juin 2019 pour le 31 mai 2019 ezaka mokolo ya mitano vendredi voilà mokolo ya poso plénière ezaka te le 1er juin oui évidemment mokolo ya yenga plénière ezaka te le 2 juin mokolo ya misato le 3 juin de bazwi godin po ya du mokano wana procès verbal wana etikali kokoma procès verbal mais fragrance balobaka eza mpo mafinga epareto te ndeko na ngai ezalaki mpo na likambo wana te nalekaki nde na etando eke nalobi te bankumu oyo toza na bango bakotindela biso batanga te ezosala malamu te ekopesa biso mosala mpasi mpe tokosenga te na maponomi ya sika place ya bankumu mine oyo batindaka na assemblée provinciale bakata yango na katikati mpo mobeko likunzu ebike to promouvoir la présence de personnes handicapées dans les institutions bakata yango na katikati ekoma mibale mpona bankumu mibale mpona nani oyo mpona na baninga na biso baebosono bango mpe bakota mpe na assemblée provinciale basala yango kaka mpo na assemblée provinciale ya Kisasa te basala yango mpo na baassemblée provinciale nyonso balobi oyo te nafingi bankumu bakofunda ngai nakamwa namona likambo elongo epa bankumu balobi namata likolo kuna nasenga bolimbisi epa bankumu nasenga bolimbisi epa Godin Poi nasenga bolimbisi epa ya plénière mpe nalapa nda ete makambo nyonso ekosama na kati ya assemblée provinciale na obimisa yango libanda te wana Roger Bimwala moto alobi yango natanga nga natanga aloba na ngai te bango nyonso babeti maboko na mesa te makambo ya assemblée provinciale ebimaka libanda te mabe na malamu na mati likolo nayebisi bango ngai nakosenga moto bolimbisi te nasengi be bolimbisi na nkumu so maloba ngai yaki mabe nasengi bango bolimbisi kasi soko batondi bolimbisi na ngai te mpo namoni bakotinda bango bafunda ngai bakenda kofunda na kosamba ntango nasisi koloba nakiti na esika na ngai nazwi biloko na ngai boye nabimi nakei yango babaka te ngai nayaka mpo nabima nakenda nasi na yanoli bino nakovanda mosani na yanoli bino bokosala ngai eloko bokoyoka yango ata kilo te bokoloba te nyonso oyo eya na kati ya assemblée provinciale na mabe na malamu tosukisa yango na kati na likambo nini nayoki nakei boloko ya papa moliere ayaka koloba na ngai nayokaka te na moto makasi aya koloba makambo aya koyebisa ngai te mpo ani alobaka yango te oyo batindaki ye na Godin mpo ya koyebisa ngai mpo ani wana aloba te ebongo ayaka na nkombo ya nini te ngai naposa koswana na ye te nayebi ete koswana ya makasi nakoloba na ye aya koloba makambo oyo Godin mpo yatindaki ye aloba na ngai oyo ngai naboyaki koyoka likambo ali na assemblée wana assemblée provinciale Kisasa balingi te makambo assemblée yaka na etando ekeba na Kisasa bayiba yango wana oyo nyonso bakoloba wana lokuta balingi te mpo makambo mabe yali kuna na kati mpo bakolanda makambo misolo te batiki Gentini akonza mboka ndenge ye alingi yango wana balingi makambo ebimaka te mpo natalisa yo ndakisa mpo omona te makambo mabe yali kuna na kati na banda moko ya assemblée provinciale Kisasa yango bazolo ba hostilité vraiment yango mareko uti boloko ba mikando na soki yango banda boloko tala na zako la yango kolamuka nango kuna bon tana la kisa onda kisa ndenge mo bimé asula kama mango wapi tala na la kisa onda kisa o babi yango rapport de gestion ya bio siko tokomi na makambo ya mbongo bafutaka voilà bato bafutaka babi rapport sur la gestion administrative état de lieu bolimbisa na tanga ngala zo monango ya li français yango yo bakomi yango gestion ya bureau bato yo bureau afutaka o assemblée provinciale afutaka yoka
le budget des dotations de l'Assemblée provinciale de Kinshasa rémunère chaque mois 365 personnes réparties comme suit. 1. 48 députés pour un montant mensuel de 489 499 540 000 francs congolais. Yali Bosso. Yami Balé. 2. 132 membres de cabinet pour un montant de 109 811 274 francs congolais. Yami Sato Nagosukawana. 90 ou 90 agents de notre administration pour un montant de 56 394 947 000 francs congolais. Mais 5 mois. Bafutaka yoka, bafutaka, bato ya cabinet. Oya batinda na kolobate, eloko mabe ezate. Bafutaka 132 membres de cabinet na personnel d'appoint. 132. Bato basela la boulamata bafuta bambongo bali 90. Donc, les membres du cabinet, na personnel d'appoint, l'équipe bato oya boulamata va ça ensemble pour ça nebele. Kasi tala eloko mibe ko na biso lobby. Mibe ko na biso lobby boye bato oyo ba sengalité ba futa bango na mosala o ba na membre ya ba cabinet ba donc o ba bengi personnel politique. Ba sangisa bango na personnel d'appoint. Président ana bato zomi personnel politique, bato zomi na mitano personnel d'appoint. Vice-président 7 et 11. Rapporteur 6 et 9. Rapporteur adjoint 5 et 9. Questeur 6 et 9. Soko sangisi bango nyonso. Et sali bato tuku mwambe. Tuku mwambe na sambo. 87 membres. Oyo mobeko lobi ba futa bango. Oyo bakoye kotia bango na mosala. Lokola personnel politique. Ya ba cabinet pe personnel d'appoint. Yoka ba komi na combien? Ba komi na motu ya boni. 132. Balekisi 45 et lingo batena assemblée provinciale ya Kisasa babuki mobeko bako futa bato tukumina na mitano o esenge basa musate dépassement de 45 unités sur les effectifs personnel politique et personnel d'appoint. Voilà na pression d'Akisa moko voilà po bazolo rapidement avant tokotana nazo kenda na yo Zelandeko voilà kasi aliawa nazo kenda na yo ndeko oyo babengi yango rapport ya commission Ecofin rapport oyo babombi yango na assemblée balinge bimate. Comment ça oyo kinga ina ye na ngwao rapport tango tokendaka po na vote ya budget babandaka liboso na vote ya reddition de comptes. Voilà. Ce qui est réduction de comptes et l'équité, c'est un budget. Réduction de comptes et l'équité. Alors, pour l'année 5 mois, va signaler plutôt. C'est là encore une ce qui est réduction de comptes et l'équité, c'est une égalité. Réduction de comptes et l'équité, il y a un bon go et outil kolika. Pourtant, qu'il y a un vote, il y a un budget local, il y a un bout de voilà. 2020, beaucoup de temps dans nos réductions de comptes, il y a 2019. Botala ndenge nini Jantini ngobila saila kimbongo to komi na reddition des comptes de Konangai somo na reddition des comptes il y a Ecofin il y a assemblée provinciale ya Kisasa balobite mikanda wa esengeli te Jantini ngobila ya nango po batala reddition des comptes aye nango te aye na mikanda wana te ekomami awo ya linga mona komi yango te aye nango te e bongo siko balekisa reddition de compte wana boni na suka ya reddition de compte Ecofin yobi bolo ki sa reddition de compte wana te ezana bambeba ebele kolongwa na reddition de compte tamaka mo reddition de compte biloko azwa kite n'ayant pas reçu les documents ou les relevés retraçant la situation des emprunts bancaires et autres contractés par la ville atindate makambo etali nyongo oyo engumba kisasa ezwi na babanki atinda te balekisa reddition de compte boni to suki wana te reddition de compte ekei mosika reddition de compte ekotalisa likambo moko esama na engumba kisasa ya somo na mobeko na biso ya engumba kisasa kaka moto azali na ndingisa ya kozwa mpako ezali DGK babuka mobeko wana banda eleko ya kimbuta batia compagnie moko komo nango hologramme et comment kozwa misolo ya bulamatali ezokende wapi yo tuna ngai ngana tuna hologramme ekuma ekambami na ndeko kombo Emile Bola sikoyo yoka makambo engomba ya reddition de Ecofin na koloba na makambo wana
Ecofin alobi te compagnie wana basaba bite eza compagnie ya Kisasa eza société mixte compagnie wana bato ya Bulamatali baza na kati te. Il n'y a pas de représentant de l'État na kati ya compagnie wana. Compagnie wana mbongo etwaka engumba ya Kisasa mona kata lo meya te batinde la kata mukanda mokote poye bate mbongo ekotaki motuya mbongo za yeto mbongo za Kisasa na lobi na yote azali na ndingisa ya kozwa mpako te mpo pako kamba mabe na DGK babuki moboko batie tango batie ta sala mbongo ekota na kesi ya l'État milioni na milioni ya dollars emona na kate na hologramme awa bauti ko pesa mpako ya vignette mpako ya vignette Kisasa mobimba bo milioni be misato 3 millions de dollars seulement na mituka Kisasa mobimba pe mpako wana ya vignette DGK moto asali yango te ba yesu na compagnie mosusu comme nango autogiste yango moto sali mpako ya vignette mpako wana DGK atikali komona yango te hologramme wana société wana babomba yango na binza na lopango ba komata eloko te na libanda mobeko lobi esika compagnie ele sengele ko ba komona eloko te na binza yo yebite compagnie moko ezaka comme nango hologramme nazoka makuta makambo wana yali na kati awa ya rapport assemblée provinciale ngo bimisango te po ba mosu ba koti ndoki bango na gouvernement provincial na Gentini ngobila balingo bimisa yango te o mokeba imakelele mokeba kofinga o eza makambo ya misolo ya ngumba ya Kisasa yango ngana ko ya nangwao mbongo ya Kisasa ekomona na te sika tala natangela yo mwa ndambo omona pat bana Kisasa ba konyokola kabino mbongo ya bana Kisasa na ngai nzambe na ngai mawa tala sika natangela yo makambo o batangi oyo ezali oyo etali nini oyo ba division urbaine oyo ezwaka bampako toutes les divisions urbaines na mobuko to mibale na zone na libwa ba koti simbongo tete ba ministère division urbaine du plan comme d'habitude la division urbaine est passée à côté des assignations. Division urbaine de PTT, cette division est dans la même lancée de ses contre-performances. Division urbaine du budget, pas de réalisation des recettes. Division urbaine du secteur de l'urbanisme, pas de traçabilité dans la réduction de comptes sous examen. Division urbaine du secteur de l'habitat, pas de traçabilité dans la réduction. Maman Nanga Imbongo Kisasa. Oh, ezali rapport Ecofin. Bana Kisasa. Yote mtoko. Ngaite. Maintenant na pesi yo. Bana na boloko tu batu bayela nga yango. Na yo kwinde komoko chibala bala leki chibala bala. Oui. Pesa motu et yana na makambo. Premier vice-président. Na yo ki leki rapport à Ecofin. Biso to lukie mingi me alinko zo biso te voilà. Makambo yo bazoloba. Voilà. O bazoloba mbongo ya Kisasa o balobi hologramme. Yako pesa bana Kisasa yano. Mosa na biso to ba sinzili ya mbongo. Mais il y a quand même premier vice-président et surtout Kauti na IDPS Troli qui a été Kolanda wana te pona la Kisayo makambo ko sama be. Voilà. Zana sisa wana. Tozokota na actualité. Na sisa makambo na lombango oko baba ndeko IDPS. Ndeko moko IDPS akuna ko bunda maka José Badiba. Oyebi makambo basala ki? Na yebite? Tango moto akufi na l'hôpital Ovijana. Ndeko José Badiba ngatemi abi na kondi malikambo te. Ba bengisi plénière. Ba be senga ete batia doli makambo pembe. Doli wana ndenge bakanga ye ngana bakali kambo sila te po doli Vijana kendaka mikendela kate ngobila moto atinda ye. Et sengeli ngobila mo aya na makambo wana ali babengi politiquement et moralement responsable wana liboke na kani ba yete ba poisa doli makambo bango babite moto akufi ba yoki yango so monte babi doli makambo atika na mosala yoka bato mobimba moto akufi ba yoki yango so monte tango ose badi banga bimi bapandisa ngo baye kotuna ye metuna abi assemblée provinciale ya Kisasa eloko malonga ko bima ate oyebi basala yeni na plénière elandaka bamatisi eliko babi senga bolimbisi. On exige à un député provincial de Kinshasa de demander pardon pour ses opinions. Pour na maloba na yen makanisi basengisa ndeko bolimbisi bato bandeko ya IDPS batindami na assemblée provinciale Kinshasa bali zomi na mibale 12 mokonzi na bango Peter Kazadi bavandi nye batiki basengisa oze badi banga po oza bundeli bana Kisasa po alobite assemblée otala moto yo balobite ba ko funda ye po akangi ababomi moto kasi to longole mosa bango batika ye awe loko malonge mate basengisa ye bolimbisi
yango tango ko bananga okonika te bandeko ya IDPS na pesi yo benda kisawana po etalisa ba combattant soki bandeko na bango o baba tinda mina ngomba kisasa baya kosa mosa kisasa to bayele lo musu. Voilà, mbala mingi to lukaka Peter Kazadi mais akima kabiso tango so royamba kokosa biso aroya te to relike ite mbala na sima to zoye pour que to déceler problème eza na kati assemblée provinciale ezali ya solo misolo eza kokende kaka na mopepe boye banité koti mais bimi na nazui na nazosalela yango voilà ba dossier oyo PGR esengeli atelema apotomoni musala de Jésus salama makasi na niveau ya kokanga bato nyonso bale misolo ya l'état toza pena mwana mboka Medaka Kolongo boni nazeli malamu pap président na sepeli makasi ngape na sepeli na sepeli pe ko pesa honorable Mukeba Mbote uta boloko na banza ke il y a les premières fois to kota na plateau et puis que voilà ndaki tumba mingi na sepeli ndenge ya makasi tozalaki to bundaki makasi pona voilà mais en fait na kolanda ye akoloba makambo ko salanga pasi na motema neti makambo ko leka kisasa voilà parenthèse kaga te mena na landi azoyoka na ko lekisa ngo bongo te ozomona na kanisi elili babe to nini tant que omoni gouverneur donc komona ke tolongwe na tata Kimbuta toyoko koma na Gentini toyoko koma na Gobike ngana likia ye aliawa na itando na plateau ko bisangai ngana ebandeli na njima ko dempoite ngai ba fuitanga ba ya liboso bato le bakabundisa kame ya liki muntu ya liboso ko teka kango dempoite non je le trouve azala kina dona bisite kolanda wana te to swani na ye na ebandeli ye likroye otokotonga na ye Kinshasa na moni te Mike ngai ba information naza na yango dans le passé oyebi ye malamu te lelo avenir nde bloqué pesi ngai raison ndeko sikoko yeba ke na moya lelo Kinshasa ekufi l'assemblée provinciale oyali émanation nebiso bakolobali yaza eli ya lingwala nebite soki yebaka makambo wana baya babotoli aza na lingwala namonaki mokolo mosusu memaki soki bakomaki na Gentini soki gote sokomi na rond point Wileri babotoli ndako ya leta je te dis les champions na rond point wana lupango ya leta Gentini ya kotala ozomona batieni ne batienda ko bundumba wana bayoko bakuzu batieni ni wana je vous dis bien lupango ya leta bilenge bazali na place moko ya takocha bibliothèque ya kotanga te tout ça yesa motinda melingwana je ne sais pas dans l'assemblée o wana soki manda o ya tinde ko so fongele misto nini ko salema ya mibale na sebeli na ko yawa na mutuka yeka na ye na mutuka na kiba leo babengi Justin Bitakwe wa ye ko justifier misolo oyo azwaki na milobeli donc bakomi ko kotana bato ya kala bongo tango mai kako tanga makambo ya vignette ya Kinshasa na ndenge ko sila ngobila ko mona ngotepo Kimbuta mizuela mbongo amizuela ababi manena bobo yoko betela ngai wozala ko ba pese monga tena akeyi nango yo zana ba preuve ndeko tika biloko ni bozaka nango ka ba na ko biso za journaliste kendo donc Kimbuta a pris l'argent de vignette ya bana Kinshasa ti lelo auto kolobana yo rien. Donc la ville ndenge na ko biso lelo ya lipas yazalaki na boloko bobiki basali ni commission d'enquête parlementaire mbonzi wa mbosa azalaki na tête na yango ekende na marché liberté Kinshasa bakandu bazana nzele nani bakomi atate babengi na chombo bokata bakati ça c'est l'assemblée Dejerga izapembenya monza na MLC tika bon na isabana Thierry tika ko katangai ya zali awa na kaniseka kozongela ensemble ba dossier muso bakisana wana yeba ya lekata basi bakati bazuji bureau wana ko na moni mukolonga na mona ke yeba pekisi ko ba vérité kuna kana yebisa yo omoni kaka mokolo cour constitutionnelle et lobaki ke l'assemblée provinciale Goda avec ses 40 diplômes Ayebi qu'on mettait ses règlements intérieurs. S'il était un scientifique, il allait démissionner. Tu ne peux pas diriger une institution aussi longtemps que tu ne maîtrises pas le règlement, que la fondation même, il y a institution. Voilà. Ce qui
président oyo akosala yango ayebi kokamba te yali pasi donc badossier ali mingi ozalaki na boloko na nango bebo nakoyebisa yo awa ebele mponga na kokota kuna te yo wali obimi mokolo kozonga kuna zomona donc ntango kozonga na assemblée wana tala na nango ebele oyo bato na bino basali kuna omekaka meme kobunda etuma pamba te kishase limwe yo koyebisanga makambo tina bandeko na biso ya idps na bandeko mosusu makambo ekoleka na miso na bango ekoleka na miso na bango voilà yango nalobi yango tozoluka Peter Kazadi bien kakimaka biso akokendaka epa bandeko mosusu mais eza problème te honorable Olandi message ya mokonzi na bino ya Lamuka par rapport à situation de l'heure Nino Koko Yango, Martin Fayulu s'est adressé quand même à la nation hier. Et Ali Malamo, le col a fait ça qui nzela pour nakotalisa ndenge mboka ekokenda. Voilà. Totika libe na nzela oya biso mboka eza ya kokufa. Oyebi te liboso ya kokota makambo ya boyenge bene ya misolo ya mboka. Alobaki na makambo etali bokono oyo. Pour na ndenge OMS alobaki. Na oyo etikali totikali be na nzela na biso ya Lamuka etumba na biso boyebi yango e ali te na mikolo koya na lombango soko bato bana bokonzi ya nkuku oyo bakoki kosala te batia libonga to vanda mesa poto sa to bengi mbongwana ba reform poto kenda liboso nzela na biso etikali be yango wana na lombango na ngaya bakisa liboso to pesa ndeko meda maloba mwa moke tango na bimi na lobite na kokenda kofunda assemblée provinciale ya Kisasa mikanda o nyonso ya liawa ekokenda pa bazuzi oyo mbongo bakozwa société compagnie hologramme o compagnie ya lokuta na ko belela bazuzi ba yoka ezali ya ndego ya DGRK Rita Bola mwana mama kuna ye Emile Bola na hologramme ndeko ne ya mwasi Rita Bola yende na DGRK yango na lobi assemblée pour mon ndenga assemblée provinciale ekokenda mabe na kokenda kofunda na likambo oyo etalite règlement intérieur ya assemblée provinciale ekobuka mibeko etamboli na nzela mibeko te na kofunda yango awa balobi ezali moyen d'action oyo assemblée provinciale asala kamisala kolongola kosalela mibeko tia pembeni tokotika na ba résolution ba recommandation yango tosaka na mosala na kati nango eza pe na moyen d'action mo abengango avis awa na lokota di français babi l'avis est l'acte par lequel l'assemblée provinciale se prononce à la création de nouvelles communes so bangi basa ba commune ya sika ba kotuna biso motuna biso tokoyano na avis soko tokondima to tokoboya kasi lokwa l'assemblée wana balingi kosala mosala ndenge bayimboka bakozela te bakamata avis basi batiango awa bango baye kozwa avis batiango esusu esika ya mibale na molongo ya kama na tukumi bale. Oui, article 120. Article 120, babi tout autre manquement non prévu par le présent règlement intérieur. Likambo ezali somo, tout autre manquement yango nde bakangela inga babetelenga na ngofimi. O balongolanga mosala yango. Balobi mabe nyonso esalami o ekomami awate. Ato koso so babite ya mabe komi mabe. Yoka règlement intérieur. Liberticide cette disposition kasi yango mama likambo te. Mama likambo na koba. Tout autre manquement non prévu par le présent règlement intérieur et dont un député se serait rendu coupable sur le lieu de réunion de l'Assemblée provinciale est apprécié et sanctionné par le bureau après avis de l'Assemblée provinciale. Avis et koyamba mi balete na Assemblée, na kati ya règlement intérieur. Poto si to tie yango pa eto ko sa yango, to ko koyana ngo ce soir te. Likambo na ka to ko funda ngo na cour constitutionnelle. Cour constitutionnelle ko quoi ça règlement intérieur. Na ko bo quoi ya règlement intérieur, bo quoi ya godé na bato ya bureau. To bandela maponomi ya bureau po batiaki bango na libonga na règlement intérieur ezali na mbeba voilà na nzela ya mobeko likundi voilà tozokoba so koba même mutuna Martin Fayulu a s'adressé à Kilobi la nation na ransi o landaki na ba réseaux nyonso sociaux évidemment na ba canon nyonso